Bonjour, bonsoir, papa, maman, à la voix de qui, la voix des sans voix, toujours au service du peuple. Les lots, tous allés mercredi, les 11, mercredi, le 11 mars 2026. Alors, tu as coupé sabino actualité ou basangozo kulikana kati ya mboka na biso na ndenge boyebi mboka na biso surtout na kati ya côté oriental ici quand ozali na est donc bitumba ba insécurité banini masasi chaque jour mais avant que de kolobela sur la situation sécuritaire zo koleka na kati ya mboka baraka ici quand fandi na kati ya territoire de Fizi pour le moment lelo oyo maire de la ville oyo ya Sika oyo bauti konomé Bouissemene auti ko notifié officiellement par le secrétaire ya nani ya gouvernement provincial ya Kivu bauti ko notifié donc pour depuis la date d'aujourd'hui ville ya Baraka est commis na maire de la ville ya Sika. Alors aussi actualité za makasi na kati territoire ya Fizi ezali suite au monument oyo administrateur du territoire Sami Badibanga Kalonji auti kotonga na kati territoire de Fizi la majorité de la population ya Fizi baboyi baza en désaccord na administrateur ya territoire kolobaki non abuka monument na yo atonga ki parce que elongiwana bayebi angote et selon les informations bato bazolobaki non elongiwana ezali ya epai ya administrateur kuna donc ya Kasai nde aye komema na kati territoire de Fizi. Alors pour le moment esali vraiment na kati ya réseaux sociaux na kati ya WhatsApp na banzela na nini de information ezali na kati territoire de Fizi toute la population ba couche nyonso bazoko senga keno administrateur abuka monima wana ya oyo auti kotonga na kati ya mboka ya Fizi centre. Alors ça toutefois ko mela bandeko tokeimba la moko na kati ya province ya Nord Kivu précisément na kati ya ville ya Goma. Na tongo ya lelo vers 4h du matin population ya Goma basitukaki après koyoka ba bombardement oyo bayokaki na kati ya centre ville. Alors ezaki ba bombardement moko oyo esalamaki à travers ba drone kamikaze ya forces armées de la République démocratique du Congo nde babetaki na kati ya Goma malgré qu'il y a des gens qui sont en train d'écrire dans les réseaux sociaux oh ce sont ces Rwanda. Non, nous disons que c'est le Rwanda qui contrôle le Goma comme Rwanda comme beta yemoko. Qu'est-ce qui s'est passé et les informations que nous avions eues parce que sur les informations aux premières heures que nous avions eues après avoir biso koyoka kaka que Goma a été bombardé on était obligé de contacter oyo epesa biso information balobaki bien que non bandai ko viser ndako ya Kabila ou bien résidence ya Kabila na kati ya mboka Goma en croyant que Kabila est à Goma parce que selon ce service de renseignement ya République démocratique du Congo bazaki une information que Kabila est à Goma. Malheureusement information wana ezalaki ya solote Kabila n'est pas à Goma. Alors tango bakendaki siko ko beta vous devez savoir que non Goma résidence ya Kabila ezali na kati ya avenue du Lac na kati ya ville ya Goma si ce n'est pas quartier Yimbi nde koki kozala Katindo gauche mais ezali na kati ya quartier Yimbi na kati ya commune de Goma na kati ya avenue du Lac. Alors tango siko ba drone FRDC kendaki kuna pona kokende kobeta tango babetaki 3 bombe misato wana ya liboso oyo bavizaki ndako ya Kabila ya kendaki pembeni ya mususu oyo bavizaki résidence oyo nanga zo kufanda ekendaki pe pembeni mais ekendaki sikoyo kokuya malheureusement na ndako ya mama oyo nani humanitaire moko oyo komona ye Karine Rousseau azali française azali agent ya ONG oyo tozoko benga UNICEF na kati ya République démocratique du Congo. Alors bila ya nani ya bombe wana usalama na kati ya Goma il y a eu 3 morts et c'est parmi ces 3 morts là il y a cette humanitaire oyo maman oyo française. Vous avez suivi la réaction du président français Emmanuel Macron a outi ko condamner acte wana a lobby que non ba parti nyonso ba respecter cesser les faits oyo bayokanaki po na kotala ndeni bakoki koyo kozwa kimya na kati ya mboka. Alors tokende kolanda bilili na ndenge zaki na kati ya mboka Goma selo ba bilili otozwaki na kati na tongo kaka ya lelo le 11 tolanda. Vous avez trouvé un corps? Là, oui. Vous avez trouvé un corps? Oui,
Oui, beaucoup Kolanda Dege Bilili et Zalaki Nakati Mboka Goma aussi, il tient de vous signaler aussi que non, même la résidence d'un Belge, au Yazali agi à Monisco, Yangoupé, Babukaki, Angonde, Sika ou Monaki, Ba Monisco, Bazalaki Libanda, Ezali place, Moko ya chef Nabango, Belge, Afandaka Nakati Yamboka ya Goma. Tobi Siko Nakati Mboka Goma, Bande Kometo, Siko Nakati province Sud Kivu, précisément Nakati territoire de Mwenga. Lelo Oyo Mbutu Moko Ebimaki Nakati Mwenga, entre les 4 militaires FRDC et un Muzalendo. Alors tant que Jene wana Muzalendo azaki na tenite azalaki net civil abandaki koya tama kutanaki na basoda FRDC apesaki bango mbote. Après bango kobeta bango mbote kopesa bango mbote basoda batunaki koma koki kopesa biso mbote biso tolingi mbote na yote yakawa tango ayaki alobino ngana za Muzalendo yango na pesi bino mbote na kuzibino ki ba camarade na ngai. Après moko ya basoda FRDC azwaki munduki na ye apesaki muninga baninga après kopesa baninga munduki akei sikoyo akei kukanga garsoana na kingo. Après kukanga garsoana na kingo aibisi garsoana aibisi no moniki olingyo bumangai ye militaire na FARDC a répondre que oui lelo na soko bomayo lelo nazo bomayo lelo okukufa. Alors après kolobelo ko wana militaire wana abimisi mbeli tango militaire wana abimisa kimbeli alinga tsuba garsoana oyo ya Muzalendo wana nde siko garsoana akangie na loboko tango garsoana kukangai na loboko bazalaki neti place moko boya Mangomba. Alors bakweyaki bango tu babande ko sala bakilbit jusqu'à ce que bakendaki na vallée. Tango après tango bakendaki na vallée ba militaire wana FRDC ba yesiko ba mususu 3 personnes wana po babeta garsoana masas tango wande ko beta masas ba ezo ko bimate tango soki akoti sasa na kano munduki baby soki akosika munduki na kano munduki sasa na kano munduki baby siko bandi sikoyo ko beta ye manani ba arme boye ko beta ye. Après bazwaki libanga ba betaki awa na Elongi. Donc eza eloko moko oyo memi trouble entre les Wazalendo pour le moment et les FARDC kolobakino comment eux qui sont en train de travailler ensemble bazoko sala ba opération ensemble mais bakoki ko banda kozala na ba titine mususu ko viser ba musuki ba oyo keno babo ba otokende kolanda témoignage ya moko victime na ndenge alobaki sur oyo ba FARDC basalaki tolanda. Mimi nakutanana na ba FARDC pale na musalimia anakatala nisimusalimia. Sasa niliona anakatala kunisalimia, mimi nikamwambia hivi unisaidie basi na njia mimi nikatoka tafutia mwanamuki dawa yenye Juma bibi yangu yuko mgonjwa nikatoka mtafutia dawa. Wewe uko nani? Nikamwambia niko Muzalendo. Kumbe asile jina Muzalendo na njoko sasa vile mimi na sola. Njoo kupenda asiki. Njoo kukamata sasa uko Muzalendo. Ndio kamata kwanza bunduki akaipatiana akanifuata. Kunifime. Mimi namwambia sasa probleme gani bonota niua? Asile huko akufa leo make uombe na Mungu. Nikona akanyachililia nikawazia ananiacha. Kumbe anaenda leta kisu. Mkutani piga kisu. Ndio nilirukia mkono ya kisu. Na ndio sisi tulianza viringana matope viringana mpaka sisi tukashuka mpaka Mubono. Mwaima afuyo benzake bengine ba FARDC baikwa chini kunani kizabuti bakakia na panda. Ndio bakakuwa 4 soda. Mie niko mie peki. Ndio bakaanza faa bakitani piga lisase naruka mbunduki. Bakitapiga lisase chargeur inatoka. Bakipiga lisase inakare. Ndio balona besa choka baemba ni fair ndio bakaanza nipiga machonga ya bunduki, bakonipiga zegebe ya bunduki, na ndio kisi kamata lijiwa sasa ndio bailokota tu chini, na ndio kukia nipiga hao sasa kunichanga au na mkono sasa kofi, na ndio kisi mimi naumia hivi. Na unatumika ku unité gani? Mimi na waka chief escort wa General Kachebe. Iko wapi? Iko Mwenga hivi. Mimi niko habari ya kufuatilia habari ya matunzo ya mwanamke juu mwanamke anagonjwa na hakuna gisi. Naache mwanamke na angalia kwa mgonjwa nini angalia kwa matunzo ya mwanamke gisi atazisikia bien. Okay.
Oui, botu kolanda ndenge ndeko wana oyo muzalendo alobaki na kati ya mboka ya nani ya na kati ya mboka ya nani ya Mwenga kuna na kati ya territoire de Mwenga dans la province du Sud Kivu bandeko tokemba la moko na kati ya province ya Nord Kivu encore dans la ville de Beniville. Alors lelo oyo le 11 mars 2026 de tongo ya lelo l'aéroport de Beni oyo ezali babenga kango aéroport ya Mabivi ezali aéroport principal oyo eservaka ville ya Beni na ville ya Beni na kati ya territoire na kati ya est de la République démocratique du Congo et d'autres villes de la République démocratique du Congo. Selon les informations à première ère autozoaki bandeko ezali keno moto munene ebimaki na kati ya aéroport ya Beni précisément na kati ya salle d'attente ya aérogare oyo ya Beni. Alors bayebaki te keno ezalaki ndenini. Alors tangu moko to wana ebandaki kopela bakendaki mbala moko ekendaki mbala moko na côté oyo nani na grande partie oyo etongami na ba planche na kati ya aéroport wana. Alors après yango kokendo kozwa wana ede bango moto ezwaki sikoyo na makasi. Alors après wana salle pe ya VIP également ezalaki salle VIP oyo ezana matériaux légers oyo ezali construite par nani par des matériaux légers yango pe ezwaki moto. Alors pour le moment l'aéroport de Mavivi oyo ezali aéroport moko tellement très important na kati ya période oyo ya bitumba na ndenge boyebi na province ya Nord Kivu pour le moment ezali na kati ya mboka Beni. Donc mboka aéroport à Mavivi pour le moment etumbami et donc ezwaki moto tongo ya lelo tokendo kolanda sikoyo témoignage ou ba bilili oyo elekaki na kati ya ville ya Beni lelo na ndenge aéroport ezwaki moto tolanda. Un incendie accidentel à l'aéroport de Mavivi à ce moment ici. C'est vraiment dommage, on ne sait pas de quelle origine, mais l'aéroport vraiment a fait à ce moment. Pendant qu'on s'apprêtait au check-in, subitement, un feu mystérieux vient de se déclencher dans le salon. Et voilà, et tous ces costumes, c'est vraiment dommage. L'aéroport de Mavivi à Beni, tout est costume maintenant. Oui, après avoir kobima na kati ya Beni bande kutoke siko na kati ya Katanga kuna na kati ya mboka Lubumbashi. Premièrement les enseignants de la ville de Lubumbashi et de Likasi bazoko lila sur les salaires oyo gouvernement congolais azoko retardé azoko pesa bango na noté. Donc enseignants bazoko loba la voix de Kivu lobela biso bisa gouvernement congolais tekeno enseignement comment tukoki ko sala tukoki ko tangisa bana tandis que tozoko kende classe nanzala nanu ba salaire na biso te tozwi nango na noté sikoyo bana tokokende ko tangisa bango nini tango zoko komana tableau nani sima awa ozo kanisa keno bana nangana ndako ube natika kifufu na ndako te mama akolia bien te. Toujours dans la ville de Lubumbashi bande konangai na kati ya commune na kati ba population oyo ezali na kati ya mboka ya Lubumbashi précisément na kati ya commune ya Kampemba na kati ya quartier Bongonga ba utaki ko benga biso lobi la voix du Kivu la voix du Samvwa lobela loko oyo sur ba nani ba tracasserie oyo tozoko subir biso population oyo to fandi pene oyo place bazoko benga Bongonga. Donc to komi biso nde to komi ba patron ya FRDC pour na kofuta bango chaque jour. Donc toutes les maisons oyo ezali na kati ya Bongonga à partir de 15h jusqu'à 22h ba militaire bazo lekanda ko par ndako ba militaire ya FRDC pour na kofuta 500 francs ezali obligatoire. Donc bazo ko lobake no gouvernement zo ko pesa bango to loko mokote il faut que population de esibire loko wana. Alors population écoute etali que non bango pe ba lebi parce que 500 francs chaque jour fois 30 eza combien yango balobi que non la voix de Kivu belela eloko oyo po ba konziba yeba et puis nous ne sommes pas loin ya kamvangu ba komanda ba yebi makambo nyoso wana parce que assez déjà to loba le belé mais ba autorité ya nani ya FRDC bazoko linga ko réagir te. Donc eloko wana vraiment tokoki kosenga ba autorité na biso botala comment koki kosunga population parce que makambo oyo ya kosala ki ba militaire ba banda soko ko dépendre na population pour 500 francs et puis alobi ke ba nani ba petit commerçant oyo na o bazana ba moi kiosque na liboso na wakati ya balabala bango bazo futa 1500 2000 ou bien donc 1000
1500 ou bien 2000 mais bandako oyo sikoyo ba quartier nde bazo kofutisa 500 francs wana ezali témoignage ya population oyo ya quartier Bongonga. Et qu'est-ce que la population balobi eloko buso ko mwisa bango ezo sala à chaque 20h bango bazo ko kurate okuta 20h kura ekatani même si ezalaki ti ekoya ti ba 0h ba 1h nde kura ekoya kozonga lisusu eloko oyo phénomène ezo ko sala ke ba exaction ebele na kimoyibi ebele ezala aux alentours na kati ya quartier wana. Donc pour le moment eza très difficile na population ya place wana ko circuler vers 19h 20h 21h pour na insécurité oyo ezali créée par nos forces armées de la République démocratique du Congo. Ezali la voix du Kivu, la voix des sans voix toujours au service du peuple. Tika toujours branché na chaîne sur YouTube comme la voix du Kivu TV au Kozwabiso sur Facebook et sur TikTok, nous sommes toujours là. Merci.